Bon, awa na ye mwana na bino azongeli bino camionnette mbola descendeur ya papa Simon Kimbangu Busol Musingombe Nekongo na ye apona sola na bandeko nanga bakimbangiste po mwa bulu yeke zali pona moni l'église na biso kimbangiste église kitoko toana nzambe oyo tokumisaka nzambe oyo asala mokili Busol papa Simon Kimbangu Kiangani me bandimi na ye mwa kobunga ezali mwa mabaku ezali totaki na centenaire na biso ya kitoko elekaki mpe kitoko oyo azwaki oyo azwaki oyo mpe azwaki te bolembe te mokili esalama ndenge wana okosambela tuki soki tuki kombia na tuku me mokolo eza kaka nzambe akobaki lelo mokolo na yo toa na nzambe don apesi na mbote na papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe na ngai kuna na nkamba na mboka oyo babengi nkamba oyo nkamba ezalaki na nkombo ya kala mbola wana ezali ngai yango naza na puissance makasi eyango nalobelaka mpe eglise Kimbangiste nayebi bien ke naza moto ya libanda oyo nasalaka misala ebele kwa malembe nakotisa makolo mibale na etonga nzambe na ngai papa Simon Kimbangu Kiangani nazala mingi ya koloba lelo parce que namoni mo ebele naoki bapele ebele nayebi ke bientôt bafete ezolandana toa na fete ya le 3 octobre le 12 octobre yango mwana na mwana famille engela azala na peto avant na banda fona beta na longo na biloko moko ya moke ya salite oyo namoni na ba YouTube ezoleka bakimbangiste lelo tolobaka toza na nzambe oyo asala mokili papa Simon Kimbangu Kiangani me nayebi te soki toza na nzambe mpenda oyo toba nzambe ya solo nayebi te pourquoi tozala so tomoni kaka mutu moko boye aza na kombo ya mokie biso toza na nzambe mutu moko akombo ya mokie so kaka lobi kaka ke akumisi église Kimbangiste akumisi même kuta tsoli kaka bino olandaka soki alobi me bokomaka na suka te nayebi soki mituna bino mpenza esalaka oyo bososolaka soki moto alobi kaka akumisi kaka nzambe botala no te moto wana akumisi nzambe biso ata na mosala soki eluka mosala bamana nano oza intérimaire batali nyongo osala mpo ozwi CDD kutu CDI me bino bakimbangiste bopesaka motu CDI mbala moko so boyoka motu wana boyokake libanda na kombo papa Simon Kimbangu kombo pana papa nzambe na biso bakombo wana kuteyaka bakoma lopana eza te mpo aza nzambe me bino bakimbangiste bata mosuni lokolanga mpo boya bata mosuni lokolanga so boyoki kaka mutu moko azaka na kombo libanda oyo bino borevaka mpo bakimbangiste na kompana bino borevaka bakombo ebele ya bato ya libanda wana so boyoki kaka kombo wana elobi kaka koma papa Simon Kimbangu mito etamboli mito ebouge mito ekomi lokola neti bobeli maboma me aza mutu mokie epai ya nzambe na biso parce makambo ebele na olopo afala mama eza nalongo bosote oyo nani tomonaki lobiloko mwana olangi David Olangi wana bakimbangiste botondiselinga disque dur na ngai ya ordinateur ya portable mpona kopartage yango koti oyo atindelinga asali nini po atangi komba papa si alobeka nzambe apesi moto yango mpe atyola biso alobani kaka aloba kutu teke bapapa Simon Kiangani te aloba Simon Kimbangu azoboya me biso bandimi ya Simon Kimbangu aba Simon Kimbangu atonga église te ebino bakimbangiste ko boyoka balo alobeli mwa mokie oyo bokangaki wana mwana Olangi akomisa ye mama Olangi ye papa Olangi azali loko te motu mokie mpa na biso toa na nzambe me bobela maboma bomi kopartage Paul Olangi soki David soki nani bosala bemission bato mosusu bazwi bamemi eti tiaki naomona nzambe siko akenda boloba so komona ye doboza kuna bato moko bakimbangiste nayebi te kuna so batiaka mopemoko wi bokei bozongi siko akenda boloba na ngai est ce que aloba kotakenda lebiso kuta mayeba ndimi ndambo na saboyeba mais biso tobakisa bandimi te ndenge aleka wana kende eloko aya koluka toyebi te
bozuizuye bomemie bokende ti tie komona nzambe na biso siko olangi wana kenda boloba liso te botika makambo wana kopartageaka biloko ezanga ntina ntango alobi aloba koya na eglise kibangisa aza mutu kwa bino nyonso bolengaka nini bolengaka ya leki wera mpe yaka kuna ti wera yaka wala koya wera na ye te soki ntango nango namona te wala masa nanga wera tson na mawa na pasi nazopartage pasi na de la forêt ngiama makanda pour na zénith na yo na passer un message pour ebaki nazano toujours tous ensemble bientôt nazwaki sasa ngiama tokomonana tokosolola nayebi ko ekweli yo esusa biso pasi concert no annulé bato soki babillet bato soki babilamba donc bato bipai na bipai mais wera tous ensemble wana passage kaka napesi ngiama makanda mbote masa na ngai bandalunge koya te wera kimia zala toujours makasi sikoyo edingwe mama edingwe boyoki edingwe koma yeku dunet bo bapesi edingwe mbongo po ya na nkama soki pe asolo toyebi te siko bato te bango partage edingwe mais edingwe nde aza satana aza mutu ya busoto mutu andoki a mutu milimo mabe nga aza katiere po bosana te descendance simoki mbango na komba monene bokanga nde naloba boye na poto awa so batangi bato baye na poto na France nga so baye bato baye na Europe na leki bato so ba na France na Europe na bani obsana te na na kombo na beta to na milingaka kamiti mbola aza katiere lokola nga edingo wana so bino edingo aleba ko ya na kamba bokomi so bobeli maboma mais na ebitebe bakimbangiste so vous avez besoin de eboki bakomba kachi bokini so boki edingo ya biso bokin kamba bo so pa na kamba. Mais est-ce que vous avez un camp pour nous sembler bien que dingo et dingo a montré la bino aïe pour sauver mon lit mon aïe dingo ya binoté et bah kimbangiste et dingo vient en kamba bah tout va me partager et dingo ce que ça besoin de dingo en kamba na sala nini pour la kene wapi na bunda les dingo combat deux fois na la dans la gagner dans la problème na bunda les deux fois et dingo mon son hein moi la bino kameti bol c'est dingo oya na nkamba bo partager edingo pona gagner nini po bo gagner nini yake mona nzambe buza na nzambe bo panika bondeni ngai bakimbangiste na ngai yoyo ba sans esprit bakimbangiste na éviter siko na vandi lobby na pesi mbote pas ali po ezape malamu Koffi Olomide na moni mopao mokonzi pire vient na ngai nazaka garde corps à Koffi 8 ans na tambolane 8 ans na swana na ye na vana na ye donc abwaka ngai mbanga donc aki boss na ngai na gogo ayete Koffi Olomide mo pao pendant 8 ans na garde corps na ye na bien de A à Z so Koffi Olomide lobika ka oya so ki nkamba ndenge bozo bana me na ye bité bakimbangiste na ye bité pardon penza bo sosola pe na mutu tout ça na nzambe bolenga bato muki bolenga bato ndenge ni bweko bolenga ka bato bolenga pe ngati ngana komba munene pe na prêtre botika bolenga bato tout ça bato ka po ya nzambe toi bato tout ça bato ka ndenge moko bakimbangiste hein so Koffi Olomide ya bato bobeli maboma lisusu bondi donc na za portable ngai tondi abisi Koffi alobi bien nakoya église kimbangisa na apesi alobi bien so bokumisi Koffi muta silika zate nzambe donc nzambe na biso oto kumisa ka bino mususu ne bozwake camarade bozwake ka muto kwa biso so boye wana devant ye nzambe mais libanda c'est pas ça abi na koya apesi mbote awa mona vieux Simon et kimbangisi bobetele maboko bo soso une fois alobi te alobi mabe déjà oso ki sombe mutake azaki na pe wana edingo pa chrétien ki sombe pe na miso ki sombe a diminuer mbala moko po ya sekane batu et non edingo pardon Koffi a sekane batu Koffi alobi bien mais bo mutu wana boye biete wana vie na ngai so yoka wana vie na ngai bike ngape na mutamundo ko pesa na kaka bo bi Koffi alobi biete mubi eza mopa mokonzi bo biete na ye bien donc na bien koleka donc na ebite bakimbangi sinyo so boye te mais tant bayaka kuna osepelaka
mais tant que bazonga boy et dingo ayo wana te azongi oui a changé dingo boy na boy mais lobe dingo boy éviter pour na ibata mukinde bazalaka OK tu mpati ya Kofi na beta c'était oyebi mopa wana mokonzi te boyebi Kofi Olomide te bobeli maboma bozo partager Kofi oui mais mutazo komona nzambe na ye pour sauver ma bene pour ça ma bébélé fait na mopa mokonzi azala mo belé azala mo saki o venga so di kuba nsaki kibeni so nsaki ya ko sakana te le binosko bokomi Kofi Olomide ngana yebate ko boyeba Kofi ngama na binoka ba musantu te vert blanc carabino wana bozo défiler vert blanc ba tumoko boyebi lisumu te boyebi na Kofi ba kimbangiste boyebi na yebaki te boyeba Kofi Olomide vert blanc wana do bokosaka donc boyeka to kenda nzela moko de bokenda no ba bar bokenda ba concert ba terrasse ba boîte kasi mona niti pour le routine na Kofi au monde les wapi donc Kofi Olomide donc ngana yebate ko boyebi Kofi Olomide ba kimbangiste pour n'enga bozo sepela so ba bika ya les 10 les 15 beaucoup tonda kuna donc bino kenda donc na éviter ce ko bokenda nkamba ngo tourisme bokenda na éviter so bokenda ko sala nini ko zama nkamba mabela nkamba bénédiction na éviter pour Kofi Olomide o ke boye bakayi boye rato kenda kamba la moto ponga na kenda la musique na melanga masanga na linga basi ngana nyonso tout na salaka na éviter na era na vana chima bolongo na sambeli nzambe na ngali misanga papa simo ngani limsanga na masudu na tchake liboso mais bino ce qu'on accompagne que tous en ndenge moko bakimbangisi vous allez ba mosantu musuwa ko na ndeka meti mbola na te boki paraite OK bino boleki nanga boyebi Kofi Olomide bozo partager bozo sepela mais alobi na sai poizo ya et vous changer bino na vie so za mpiaka za rampiaka so za neloko to neloko so za neloko za neloko so za mbongo za mbongo so za mutu ya boale ozana boale au changer vie na oni na ebite bakimbangisi na ebite moko na ebite bo betsa mutu na ebite bozo partager beaucoup maboma likola mopa mokonzi par rapport ya nini na ebite hein lobile ozonga pour na ebi na fait na ngazala na yebi na koyoka ka lobite Kofi Olomide beti banga atinguli we ko tingula na ebi na ngazala ka mais mutamemie kuna tant makambo ko zonga bo na yebi botika ko paniquer wana za parenthèse na ti na clôturango biso bakimbangisi lelo nkolo na ke deux fois ça fait 15 ans depuis na ki na so église kimbangisi c'était na to ke na deux fois mais comme na là-bas toujours na za kimbangisi ya poto o ya biso kimbangisi o monene o na sambelaka Saint-Denis na tala bon la mise sur Belgique partout États-Unis tout ça na za la mo matoyi partout de na ba toujours tant na église kimbangisi na kenda ja pona komisa nzambe na pasi mo ki ngani mais kimbangisi na kenda ngo pena na poto awa soki pena na moni pena na moni ba tsenga mbamba yaka na ke mais soki na kei na ka pena soki mama muilu Marie aza na kati église tango aza na prai na mona kenda ko sambela kimia mais soka bato ko nga bato ka lo pembe wana ya vandi liboso kaka révérend pasteur balobela ngelo côté mais na yebi pete soki ba révérend ngo wana bazalaka wana ba pasteur ngo est-ce que yebi sambela bato on ndenge za mona l'église de réveil soki ba invité soki ba bengisi l'église de réveil au sentir que à part pasteur na bango ba prophète na bango ba kombo le kapuna pasteur bishop ba vente église de réveil ba ventrier musu bango wana ba tant on a une église de réveil, na mona ba pasteur na l'église de réveil, na mona ba pasteur na bango à part ba bishop ba comme belé kuna et ba pour mona biso genre mutwana mona mukoti ba tout ça ba sambela ba tout ce qu'on a évité na centre na évité ba tout na mona ba pasteur na mona so ba réveil ba so qui révérend so qui révérend na mona évité so qui ba sambela ba pour na mona ka non na zo ka bele fona na maman mouille na maman mouille nazoye ba musala na bango za nini pa na biso ba tâche na bango za nini soki mutu aza malade esi ba sambelaka bato ndayoki bien soki musala bango na riverain o diacre wana soki fona yeba sikoyo baza na musala nini
est-ce que pour le monde non so et mususu moni vraiment oza na muyate est-ce nga mona su même su na za ko bien te mona leki na Florence Mbola et pas dire que c'est diable na so nani mona na bengi abi ya to sambeli pe na senti que mona za na muya na ebite me onga na mona bango wana est-ce que ba ko sambela pe mutu wana eloko na zo mituna na zo mo réponse oka oyo diake me diake na mona diake amke na peut diake ngo sa nini musala ki diake ngo za nini bateya batu basambela batu basala nini wana nde na ebite mais eloko na zo ba mingi l'église Mbangiste na yaki 2 fois na église na biso ya Saint-Ouen kokoma na komaki na monaki mama moko na kutaki wana oyo aki mkonzi église à Saint-Ouen jour na yaki pe wana na monaki ye ke jour wana suka pe komona koya komona ye koya pe kolongwa na ye noko bengo dimanche wana no azu mukanda babwaki libanda non so bato siko na église bakomi koyima po bwaki mama ngazaki ni mama malamu mais papa Katembo niati eloko alongwe ngana papa Katembo na pese torte yaza muta discipline yaza musala na ye soki ba pesier ba compte rendu ako réagir ndenge mibeko sengi église Mbangiste mais pop maman na longwa e wuti kaka wana na sentir que bolinga na kate na église Mbangiste bo pota na église Mbangiste ba dusu baza na batu na bango likolo soka benje ka bo ndenge ni oke muto koto moja nzabe komi mamba bosa ba 12 a wenge église Mbangiste koma na 12 donc 12 ani bato baza ko na ba 12 ani 12 comme église Mbangiste vous voyez na mutu mutu ko enregistrer l'église Mbangiste vous otonga bino mbale me ya balancer yo et comme tina likolo ozui makambo eza malamu te bolingo misala moko ezani mibeko bolingo misala mibeko bolingo suda betana bolingo ça église Mbangiste boza ba hypocrite maman na kutie lelo le galongo musu ayipsinga ke mamango autaki côté mususu aye bon azu pouvoir mais mususu asepelaka te nga aye kuya ndenge na yoki na okota na kati te bala moko basali 12 et mati et quel likolo batu na ye bato bazaza onde ezala kaka ya malamu te bozala batu na nkamba kuna wi bozala batu na bino o bosala la masolo eza malamu te parce que lelo bolongoli mama wana na komi wana ye paza na batu ne balingaka ye batu bazo yima na zo wana ce passer au buti wana o buti asika wana do batu kutu bazo sepela ngona yete na Saint-Ouen wana na yaki bazo linga yete batu bazo sepela na yete na Saint-Ouen akomi wana ndenge nini bino boye po talinga yete ngene na lobi ke exam malamu te siko bokomi na division mutu po ningi za ningi bachi mama oyo awumela nanu atongi église Matie ke likolo kolongole bongo kune ko pesa mangombe ko pesa ba groupe azana groupe ne balingaka ye tango longole bato to bazo yima ta wana kuna pesa ozo mukonza ya église azo sala ya bien mais bango kaka ba kolingo te po bango ya bango yembo alongwa bali ko ya pe na faute malamu te bozo sambela malamu te bolingo ezate l'église Mbangiste bolingo hypocrisie ko sakana te ko betisa na mabaku siko nzambe ko pesa bino ndenge nini bozo pesa papa Simon kanga ni nzambe kilo moko ko sakana te po mitema nza ko yinda bozo ana bovandi bolati vert blanc vert beza mutema pembe vert blanc bozo bata masima vert blanc mitema ko yinda ko yinana eza malamu te bozo pesa batu musala boyokanaka te bolobanaka te bopesalaka mbote te opesa mutu mbote ya hypocrisie eza malamu te lingomba ya nzambe église Mbangiste na ngai nakoloba te bolongwa soko nayebi te ndenge nini makambo wana ekosila me ezoya se koya mokwa mpe na yesu na église dimanche na yesu so na ye kaka kuta makambo dimanche na yesu wana na komi wana boye mbala moko na oki susu ba changer susu ba benga kuna no dimanche na susu wana ba changer susu batu mususu ya groupe soki ya nini ya groupe moso esali dimanche ba longoli batu ya kalabati ya sika dimanche na ki wana batu zo lela libanda donc batu mo baza wana bandenge ba benga ki na kamba décider boye ba balaye bango tout n'existe Mbangiste ok batu ba ki wana
basali bosala mosala kitoko mbongo ezokota ya bien bazosala mokimia me balongoli bango babala ye bango to dimanche oyo bato bazotongaka so moninga oyo ayeka na ito o nzambe na ngai siko bandolongola bato lere nyonso bongo na kosenga sikoyo soki papa Katembo moko napesi ye mpenza révérend papa Katembo kuna oza napesi yo mbote ntango babengi dinga litoyo oyoki litoyo oyoki ta litoyo oyo wi mibeko toyebi bien sima lingomba neti mama na babambi ye sima lingomba 6 mois ayaka ata église te mibeko na mona makasi ya nayebi te bon mitifu nayebi mitifu bokangaki nango te mais 6 mois eza ebele azwi 6 mois ayaka église te akolongwa pe te non donc pour les bangisi balingi église bango pour ninga azwi 6 mois nako na ndako lemso akolia lisusu te akobet même akozwa AVC po alingaka église te espo akosala nini ntango bobandi 6 mois na akosala nini mais eza mibeko na bino eza mibeko na biso bolingaka botambola ndenge mibeko esengi mais tozoloba kaka papa Katembo badwaka esima lingomba nayebi kozobambola bango mais baokele mosima lingomba basala bango mabe te mpo kaka par rapport ngai nasololaka ngai nabetaka likolo taya eleki eza pasi naoke bato bazolela église ekotonga ekomata ndenge nini oyo kuna longwe wana mpe na équipe na ye wana mpe na ndenge na ye bato bazoyimayima mais eza église na biso me na kosenga mpenza na papa Katembo koto ozali papa Katembo révérend yo ali mpenza moto oyo fiakolaka fimbu papa Katembo nayebi bato mingi bazoke nsima lingomba eza kaka par rapport wana eza kaka lisese na obeta balingaka église na bango balingaka kokende liboso mais nga naki mikoa navandi na Saint-Ouen na jour nayaki mpe wana omama nakutaka mama wana oyo balongoli jour namonaka alongwe jour wana parce que banomaka soki 45 personnes na église kaka wana kimbangisi parce que bato yango banomaki bango wana ntango bazobenga foso babengi komonoke liboso bato mingi mpo bakende liboso wana ko bazokendango na kilo mona babengi epena ko asali na 2 secondes 3 secondes azobima te ake pena donc mais bato ngale bon nga mpena makambo église kimbangisa église nanga me oyo na mutu mamo makambo ebeye na mutu natiaka yango natala yango na mosika mais namoni bato bazoyimayima mpo bake donc bazoboya donc banome malingi te nana boyaka nomination babakisi o grade mais bato bazolinga te oyo nafandaka boye neti ezobana otala me nini ezolekela biso bato apres namonaki moko ntango awuti avandi pembeni nanga natuni papa me na comprendre te ndenge nini ozwi nomination nalingaka nomination te avandi kaka nia otalanga boye abi papa oyebi ke ti siko nayebaka te nazalaki na poste balongola ngai ntina balongola ngai nayebaka te do balongoli ngai nayeba ntina te sikoyo bazongisi ngai lisusu bapesi nga poste nakozwa mpwani soki so oboyi babengi na kamba alingi osala misala papa te aboyeli papa te aboyeli nde bino bozotambwisa lingomba mabe bosala oyo mitema na bino elingi jongo bina yebisingako abi mie kunaki esala nge échafaudage mosala pasi mokumba so bapesi yango limbangise so banome yo eza mokumba te donc toza mpena na mosala so bapesi yo poste ko eza mosala donc eza somo yango moki nayebi mpo nini kuti banome nga donc nazosepela te ayebisi nga so bopesi bato misala baza bambwa te baza bato nayebi te ere mo babike ere mo mutu mosu azobelolika mo lokwaka mbwa moko boye ko kaka nde bazala wana mpo soki olobi boye nsima lingomba kimbangisa na église na ye yango alingaka nsima lingomba te ato katie mosapi navandaka mposo eke kuna nde mosu babo eyaki foti na yo nsima lingomba ato tsubi ye mbeli makilo ezobima mpena tchetchetchet soki eke kuna nde mosu ye ayebeli na motu mo boye yo ozwi oke nsima lingomba eza malamu te tozala na bolingo bolingo wana mposo kimbangisa ko nayebi te soki kozonga non boyokani eza te bomoko eza te tokotonga église tokotonga nayebi te chaque église yango eza ya nzambe soki ya mutu kaka lokola babiso oyo mais église bango kopanzana te
ekopanza na bitumba bitumba ekobima en plus bayebisaka na Saint Denis kuna babundaka pena na Saint Denis na Saint Denis babundaka na Saint Denis non na Saint Denis babundaka na Saint Denis babundaka na Saint Denis église ya papa Simon Kimbangu c'est église ya bino te bokom sango ya bino bokom sango lem soki nini ba shinda na bino soki place bosala masolo na bino te ngali église na ngai on apesaka conseil pour na lingi te na kino panzi eza église na biso to e bandenge nini ya kozala église wana tala bana na biso tala bano oto boti na église tala petit wana bazokola babotami kimbangisa bazokola kimbangisa totika moso ba charge wana kaka ya binemi na bino ya ba guerre na bino mama biso mwana ki moni jo wana salanga boy omoni momi wana salanga boy omoni noko wana baka momi na ngai to kosate omoni momi wana abaka jo na ngai to kozaka te omoni jo wana asalanga kuludimbi asalanga ja cc na defusaka ba plan kaka kuna te na biso ici la ndenge nini ko mama Marie Mouila na mukumba pe na poto na osani poeza ya bakan mama conseillère pour nalanda bien que maman Mouila ndenge na oza na parole te maman Marie Mouila aza na parole te so ni bien que kwei ya ko ana droit lo baté mais nga lo bango bien que tant on a que disque bangiste so na ye so na taille na liboso maman Mouila za wana na senti que na protéger même Satan na ko toucher ngai te na senti que nguya penezali mais so na taille ka ba l'autre là wana toi ndenge mo si toi ndenge mo na tout ce qui va sur un temps no fandi pozo ozo pra yo sala pra pe nozo ozo jupe na tant pena ko yo invoquer pena nzambe ko na habiter to ça na ndenge moko ya moni ni ba mona akambi molo ke église te ndenge ni bona bute na ya ke église tangai mais makamna yo ka rande wana te mama leng na yo ka rande wana et ça la bien te parce que na yo ka na mutu batu balela kaka batu ba discuter donc ba yo ka na raté ba groupe ba longola ki oyo ba chi oyo ba longola oyo ba chi oyo nyam kwana nani masana ngai secrétaire Mamou Marie comme le kimi mbala mama Brigitte maman Brigitte maman Ariel comme on est dans le secret donc na yaki nkolo kutu afashaki nyama moka mankaki elo mo baki na réunion siko ba la mankaki mutaba lox moka mankaki parce que master na raja boxer siko mo abeta ko exacte ko simba ngomba nzambela ngai ba mitema donc jo ba manqué na jo moko boye abiku tu doit à l'église te afasha kei donc je sentir quand même améliore encore dans nzoto pour moi abeta ko exacte simba ngomba mais a boxer as champion mais eza makambo na bino ngazo lobaka koyoka nezala boutique ba 12 église ma place ba 12 te 12 ya pa na biso li batali banda bato tu ya libanda biso batali banda 12 ya biso eza binote on a lobby nazo leka toujours na beti déjà masolo na okende donc na kolela na ngai ona oloba na lingi soutena na kotaka na kati église na biso na ba biloko eza na tina te eza na mona tina te mais bo kanga bien ndenge na lobby ke totika makambo wana oyo et ça la bien te église na ke liboso parce que lelo batu mingi ba église kimba ndete église mangisa ba fête il y a les 3 ezali il y a les 12 ezali sous soi na pesi Florence Mbola azwaka avion akekin petite sœur na propre akekin pona makambo église po yebina zanga raté malamu na soko zo rappel plus yo kaka mende yo kaka mais misu na king bazo benganga bana mibali bana basi ba benga camionnette Mbola descenda nazangi ticket pesa na ticket na ke nkamba so bo sambela na bino te mais so bo sambela ka toi na nzambe ko bo zo ticket fête ya les trois sambela te sourate de sourate penza de sambela so bo sambela to sambela ko 10 fois ce qui 8 fois so 5 na ebité mais bo comprendre ngai so bo sambela ka penza solo mais comment zo ticket te fête za musika bo so na pesa ticket siko kuno ko tshati nsani ticket oui bonbon anti-tsani ko tshati siko ke sani tourisme so wika ka fête bino na camionnette Mbola nazangi liputa comme nazangi o musu petit na musu nazangi tenir ba Sylvain petit na ngai bo sambela raté nazangi pause nazangi tenir Sylvain mais pause donc
les gens sont mon image de katana parce que dans salle on peut na place moko na nini mamo essayer de déranger au robenga ngai petit musa c'est mon azaki tenni il y a pied gauche yo mais est-ce que vous semblez la rater tant vous semblez nzamba poso musala misala oui eza passe mais so muto na nzamba na biso bo semblez la rapenda o luka biso ofanda wana na éviter soki bo na éviter hein oui na routine da okei ah na zaki tike okei kamba kuno ke ochame lo côté oke sani na yebe kuna ne okena ako bino ne mozara na kimbangiste faki mkosu na nzambe na biso sabe na faki beteli ka beti pona opesa ba honneur esili bozongi bandako lobi esili bozongi bandako miso ba obela tao po bino na faki so donc soki nzambe na ngai yango na tali binati yango tala moni sikoyo faki wana sikoyo na moni kofi azoya na tali na faki donc obina po bato na moko bato ba bina la bango grave parce que ba bomba na sima faki ya bato donc c'est ma caméra cachée bientôt même même na kini kuna tout mo la dabino kuna na yewana na terrasse yewana na belo ko monter mais elo na lobi que tant on ça la ticket vanda sambela 50 nzambe na ticket na juté donc on reçoit ba fête ces belé comme kata mutute uvandi kuna na sa ndenge nini ti lobi okena nzelo ke pa noko moko boye oke senga bi no mama avana pesa boye bi kaka dona ba be olia na mutoki na yo mama ba be olia na mutoki na yo bo comprendre ngolo bani so ko sa na ngote vanda te ke mbongo za pasi mais so oti mabolongo na nzambe na biso nzamba kopesa yo pena kopesa belé donc ngelo na baka bien na beti c'était net lobby ba benga susu massa mo azaka na Suisse comme nous qui na Suisse massa Donis c'est comme na bossa na Suisse na ki ba chaki mu kontina ba chepe rivé ce qui référence ce qui pasteur na l'église de Suisse ba chepe ba longoli mais bino le bo chaka mutu papa ka tembo tant ba chaka mutu faut tala pe seva mutu bo tala pe via mutu avo bo chaka ezabe bien te buti mutu bolongole lobi malamu pete faut botala ka mutu Adonis ouais Doris faut botala pe seva mutu papa ka tembo faut botala ka CV taba tindi ata mutu ko yela ngombe ngai na yaka la biloko na nkamba na te faut batala mukati na yo to pesi ndaku kati na yo feza la bien parce que bino buti mutu na Suisse kuna buti masa na Suisse comme le kiminga Doris ko abala sera mso musingombe boche bolongoli na kuna yoka na kamonde bochaki ye limutu mukonza lingomba Suisse vous avez le droit bolongola ye boko chaite ya mutu mukeli kwa biso kati bino utalo ninga lata te akolata ko dutane mutu mukili ayaka église neto yaka kaka boko chaite ngani ka twandenge mutu bino bochaki kwa bochi Doris ye ko bolongoli ye bena bolongoli usali bien parce que ye akoza poste te ya ne mutu mukili ya kuna bilamba te diam dala ta bon azomona jaka anike noko azan noko lo biso ba noko ani noko bolongoli na Suisse bo sali bien papa ka tembo muto kuta yela kyo ye pe suspendre ye wa yela kyo Doris ye bambula epe si ya koza poste te azon par rapport quoi bolongoli bo sali bien papa ka tembo na sana papa ka tembo na sana yo nazo continuer na lobi ke ngai leo bomona nga awa na kigizi mbangise pona nzambe na ngai papa simoki banki ngai bolimo mosantu oto bengaka SKK wana nzambe na ngai na yoka ka sonite pona loba bongo na yoka sonite o bato bavandaka kando timbola nga na yoka ke sonite na yoka bato musute bazawana bozi ba poste pemena papa so boye libanda bokwa koloba te na miso ya bato bakimbangisi ba hypocrite so baye libanda baloba te kimbangisi na pote bozokanga bien Saint-Denis so bofani ka vert blanc boita faki pa so boye libanda bolobaka te oyo pasteur simon nzambe na ngai obalandeni o kisombe o akina kofiolo bidala di pantalon vert o wana o yumba wana devant confusion ça confie na nzela Kova bengo, ouais, na oyan kamba, vieux Simon, ayo kofi. Wa vie na ngai, na respect pour na yo. O pesanga makamba bien.
Faisons à l'anzela. Ko bengi bongo te ko felo mde. Ko bengi na loyenge te. Yo bengi no loyenge na loyenge. Ozo bengi na singlier. Mon pao, mon vieux. Te ko beta alibanda bongo te. Na yo mto memu na yo mto zala ki ozo pesa invitation. Oza yuma. Ceux qui sont comme ceux qui sont yo mona meko oza yuma. Ah nga ba Congo ba Congo. O mona boza mu Congo ka. Ba Congo ba vrai yuma ba Congo. Ba Congo ba vrai ba tintin. Ba Congo ba banga kande mo sera la te. Mais on dekona bina zo lo ba mu Congo ya musingombe vrai noko. On a poto ba banga na poto ba ba yebiki wala grand maître camion timbola ba kanela nga ba lemba. Nkolo so ba kanela nga po ba kanela nga kaka. Ye même na lo ba boy. Na lo baka boy bon mate ki na lo ba boy ti partout na musala na ba master ba sportif na lo ba boy oyo lo ba mingi na tsa ba vérité na ko tonga ngate lo ba na vérité so senga mabe na singo pardon na singo bolimbisi so tonga na yo na oyebisa yo masa poko tonga nga yo tonga nga me nga na yo tuna uti yo na tonga ki lo ba kite nga na ngo tonga na yesu yo tonga te so na tonga yaka le mso eza bongo te ba sportif tout bazana ba tchanga porte ba quartier na porte parole ba quartier zanga pumbanga elekimi donc ngai na kota monde nyoso donc so ye awa na otumbolo yoki ngai so ye pe otumboli nzambe na ngo déconner yoki ngai ba combattant kutu ba lemba ngai ba kanela ngai ba sela ngai to bomo camionnette ba to ba Londres ba États-Unis ba ngaza mwana papa Simon Kianga po bomanga il faut pika po bomanga il faut lia otonda na zapi na molimo mosanto na loba avec force ya on a lobby on a lobby penza na kanti na kobandia lisusu mais on a lobby na kanti komi penda na mito bato awa na remercier bato angai na papi gento le bela vie o ezole kan chaîne to bela vie po papi gen azana mo passe na loboko moi tu sais l'émission elle était fallait que la chaîne musu mais na tenter pour na concerner ma kamsusu na PC mbote na bande na opesa o master na ngai o naza conseiller na ye o naza ya ye ya kati excellence Claude Sekedi o azali coach sportif coach ya ndeko na ye ya président Fachi Beton Claude Sekedi coach sportif privé ya Fachi Beton et conseiller à Fachi Beton masanga na pesi mbote kalate na zawana pona bana musala na ngana kisasa na pesi mbote na pesi mbote na rasta mamona molobeli ya papa Simo Kimbangu Kiangani ntaba lox rasta mamona ngoyo na pesi mbote na Jospin Lowanga docteur Jospin Lowanga ya Tongo wala pena mwana papa Jospin na yebi ke bachako bachao bakina okiti bachao bakalme wa mwana nzambe omemelaka ozokende kaka kozana kobangi te Jospin nzambe no azali bakimbangiste po matsa Jospin Lowanga po asala papa Simo Kimbangu mingi pe asala bakimbangiste na mutema moko kwa na pesi papa Zako général mbote na mama nana mwasi kitoko na pesi riverain Dani papa riverain Dani na Angola na pesi mbote mingi wala molobeli Angola na pesi papa Sibens de la ville papa Sibens de la ville mbote bele papa Madoudou professeur na ngai papa Madoudou wanga wana mbote bele papa Katembo mutaba chicote mutaba fimbo mutaba sanction mutalelisaka mutazongisa bato kuna papa Katembo zwa yo umela papa Rivenegi na pesi papa fils Kalambote mbote bele na pesi secrétaire oya Saint-Ouen Chiga oncle na ngai na bosani mama Mwilu na bosani pete na pesi bienvenue Makenesh Patrick Makenesh mbote bele na pesi papa Pekepeke riverain papa Pekepeke na pesi leki na ngai Jiken mbote bele Jiken mbola nzamba za na yo abakisele bele na pesi mama Mwilu mbote bele Apo Salimba mwana mongala chana se Apo na poto balinga ko mingi Apo mais master batela moi webi kaka moi munoko wana mutu na ngai webi kaka na loba mingi te Apo Salimba
Tchanase, Apo, Tchanase, napesi José Massala, Mbote Belé, napesi Petit Nangaï, Armand, Bimba, international, Yakoreki, Mbote Belé, napesi colonel Carl Lewis, colonel Foul, colonel Faustin Mounene, colonel Foul, Costel Dani Oleko, force de frappe, colonel Foul, napesi maman général Brigitte, maman Ariel Mbote Belé, Dario Kindongo, président Werason, Massananga, tous ensemble, président Fali Poupa, voilà famille Nangaï, courage toujours, Liboso, maître Jamos, full option, les jeunes maîtres les gars, maître Des, maître Debs, Mukonja Bandal, maître Kazamoto, champion du Congo, maître Wera Mukuna Londres, maître Imana Maradona, maître Lemabe Double One, Yoebi Kaka. Na pesi Sano Denis coiffure na Melé, Salo Denis, ouais, pe na Melé, na choisi le roi, Master Tongo, maître Kelly, maître Aimé Casta, maître Kobetox, maître Boa Showman, champion de France. Na bosanité na pesi mbote na bakimbangiste nyonso, na pesi mbote na bane Congo nyonso, na pesi mbote na bana ya Nkamba, na pesi mbote donc na besi ngombe onga na zali po descenda molobeli. Na pesi pe bana GG Kimbote, GTK, Koreki, dirigeant, Fluti, Faki, pied gauche, pied gauche c'est ça, pied gauche pour ça, pied droite, pied gauche, Bambuta, révérend nyonso, pasteur, diacre, longi, selo, conseiller nyonso, ya papa, SKK, Nzambe Nanga, Molimo Mosanto, na pesi, na kanisi, na olobela centenaire, mbala simeko na olobela centenaire. Tozwaki nini ne bakise biso na vie centenaire. Tokomi wapi na olobela mbala sima. Mais na sukisi wana na pesi famille Mbola Munoki, Mbote Belé, famille Mbola, Bakila Mbola. Pe la bosanité molonga ni Clet Makanda. Na pesi Mbote Belé pa ozali. Et bah pesi ba petit nanga nyonso mbote pa bazali. Na pesi maître Seba Dialungana ya Faki, grand maître nangai, muta makasi ya osarate. Puis la pesi mobala maman Brigitte, Mbote Belé, mon vieux master. Check, c'est pas pareil. Pause.